Bonjour la famille. Ngamu tunabino toujours na kati ya ba analyse organique. Lobi na memela ki bino analyse oyo na lobela ki fere gola nenge azobeta fali pupa moroti. Lelo na yeli bino tout se paye ici ba na kati ya émission oyo. Juste pour na kolakisa ba oyo ba sekaki fere gola. Les gens qui ont insulté Obaze Koloba Aza, musicien Penzate, Aza na niveau ya falité. Le lona zola ki sabino ki tout se paye ici-bas. Eza système ya mawashi geri, bakakato geri, na kati ya émission. Oya ko se pela na émission, en tout cas bobo sanate, kotia ba j'aime, nenge bozo tia ba j'aime, en tout cas merci, félicitations na moutinyo sa za ko zwata, kotia ba like, ba j'aime wana, félicitations également na ba o, ba za ko kozwa ta na bango kotia ba commentaire na kobosa na te ko dédier vidéo oyo vraiment na petit na ngai Christian Makondele. Christian Makondele c'était jeune aza ko partager ba vidéo na ngana ba chaîne nyonso ya na ba Facebook na za ko mona aza ko partager ba chaîne ba vidéo na nga. Merci Christian Makondele na nyonso zo sala na yebi ke oza griffe oza griffe ya inos binga attaque gardien ya so ya temple ya ba griffe. Je suis là pour vous. Alors to yokaki ndeko na biso comédien sai sai ayaki na ba calcul série oyo fali pou bazo beta you arena alobaki po you arena za 40 000 places et puis Adidas arena eza soki 8 000 places mais fer abetela ki yango na ba 13 000 mais alobi soki to divise 40 par 8 ezo beta 5 donc wana alobaki fali aleki fere 5 fois mais lelo match ebaluki ba verite eza kobima soki tozwi yu arena lelo ya fere gola avec configuration ya 40 000 personnes ba sale oyo fali azobetela ezala ya Bordeaux ezala soki ya Lille ba configuration ya 5 000 personnes wana et puis bato bazo tonda te ya faire go la bolobela ki ya 8 configuration 8 000 personnes ya Adidas Arena mais beta ki na plus ya 13 000 personnes par concert mais si ka so to diviser 40 000 places ya faire go la to diviser ngo na ba 5 concerts 5 dates ya fali pupa contre ça le moko ya faire go la déjà eza kobimisa 8 fois soki bolobaki Adidas ya yu arena ya fali elekaki ya fere 5 fois mais na mbala oyo fere la kisi ke yu arena na ye eleki ba concert ya Bordeaux eleki ba concert ya Lille oyo fali akobeta 8 fois parce que soko divise 40 par 40 000 par 5 okozwa 8 soki tokepe na nombre ya ba concert nombre ya concert oyo lobisi bato un seul concert ya faire gola ezo lobisa na ba communicateur ya faire bazokene na sale kotala bazokene bazokene na kati ya na nini configuration ya sale fo baya ko sale lango ba detail baya ko lobela yango wana faire aza ko lobi donc bango bozui ba date nyonso fe fali atie ba date za soki 5 mais date ya faire gola eza moko. Lelo bazo lobela nani? Yu arena moko kaka. Meza kobundisa 5 date. 5 date. Yu arena moko ya fali ya fere gola. Ezo bundisa 5 date. Consecutive. Eza pe 5 ya lelo te kuna fali ya bimisi 5 date direct. Me yu arena moko. Ezo bundisa yango. Kote. Communication côté kolobela yango côté nombre ya ba place côté ndenge baza kosomba ba billet on ne parle que de faire rigola to koma kiti na niveau batu ya fali baki ko koma na soki na nini na mire ya site internet ya nini ya yu arena koloba bilobela ke aza soki ndenge nini batu ya yu arena bango moko balobi roi ya rumba bango balingie bongo. Tozalaki na batu oyo basala ba communication ya fali basali ba emission baza kolobela 6 000 16 000 places soki silver
ba comprena ki na bango logique ete ba yaki kaka pona ko détruire nini pona ko lakisa ke fali azali kolo mais lelo yu arena yango moko ba komaki ke fere azali kosala défi eza défi ya ko tondisa yu arena. Ce n'est pas moi qui ai dit cela, ce n'est pas même ba voisin eza ba kolo sale bango moko et puis nenge tozoyo ka configuration nenge sale maka ba banda katamus na moitié bazot batali évolution ya ba ya ba ya ba vente ya ba ya vente ya ba billet soki ba billet zo kende bien baza ko bakisa baza ko fungola ba sale ba ba place po ekoma na capacité ya plein na kilelo tokoloba après Taylor Swift oyo fille américaine a beta ki kotondisa le deuxième musicien oyo kotondisa wana sika na Afrique. Deuxième musicien africain, tolo ba ya noir, deuxième musicien africain et koza la faire rigola parce que au moment naza kosa la vidéo oyo faire rigola ça le kisi bar ya ba 35000 déjà. Tamu susu batana ko silisa kosa la émission oyo déjà sold out ko salema. Nanu na koti na internet te kotala. Je me suis dit que na sala nanu émission oyo parce que il y a des gens qui sont là pour na ko bousculer ba actualité ya solo bazongisa ngona na lokuta. Tozonga sika na ba actualité ya basale. Fali era lobaki ke ngana ke ko beta yu arena. Bota la kombe de batu bakende ki liboso ya yu arena ko kokanga ba photo. Il y avait personne. Mais Adidas arena ya ferigola. Bozala ba témoin, bozala na motema sincère. Adidas arena ya ferigola. Batu bazalaki kokende kosukola balati bilamba ya sika balati badidas bake kokanga photo liboso ya sale bota la différence wana sale ya Adidas wana Adidas arena ekomaki neti deuxième place touristique après Tour Eiffel ezalaki une place wana première fois na vitomo na batu bazokende kosukola bake kokanga photo liboso ya sale. Fere a fait des exploits au boko ki kondimate mais na kati ya mitema na bino boyebi ke mutu wana il a fait quelque chose d'exceptionnel. Entre parenthèses, entre guillemets, album ya ndeko na biso Inosbi le tigre petit ya ino ya fali ya fere gola kala mingi te album na eza kobima aza déjà na ba pleine préparation makamu na eza kotambola bien titre ya album ne toyebi te mais eza koya kala mingi te boyebi ki aza pe mutu moko azanga kaba makambo ya sikate ba kreativite makambo ya improvisation ezanga kate na makambo na ye eloko ya sika komemela biso boza la scotché boza la toujours prêt au kende koyoka pe jeune artiste wana parce que aza na posa ya soutien na biso ba congolais alors wana ezalaki entre guillemets et puis aza na concert na Hall de la Gombe je pense eza wana bao baza na Congo bokende ko soutenir leader wana bokende ko soutenir Inosbi parce que musique na epe et salaka toujours bilengi alors tozonga sika na compétition o boza ko lobela toujours ko la na ne bozolinga ko lakisa ke fali azali kolo ya fere bagola pe bazoti kate bazolo ba fere ali ki fali sika total la pe ba option musicalement ata soki fali poupa azoke ndeko beta ba concert ebele ba qualité artistique pon e pa ya fali eza penza te e tozoyo ka fali eloko ya sika eza na kati ya miziki te okoki kokanga na yo misu atasu balobi fali azo beta ozo imagine deja ndenge nini akobina ndenge nini akoyemba auza na posa koyoka te oyebi deja me kote fe regola soki azana production boko satandre na eloko moko boye ya sika ba kri ya sika na kati ya production ba danse ya sika eyembeli ya sika ba competi ba cour onen ba nini ba komba ya chant entre ba musicien na ye boza ko satandre ke makambo wana ekozala na podium tozonga na ba concert fere gola a prouvé ba capacité artistique na ye ezala côté corps vocal ezala côté koyemba kaka côté spectacle il sait que batu bayaka kaka koyemba te spectacle pe fo ezala il a chanté asali spectacle ya chant il a chanté vraiment chant ya fere gola ndenge ayembelaki ba arena na ye nyonso ezalaki spectacle ya chant wana ezalaki nanu eloko ya liboso eloko ya mibale
ezalaki il faut batamor ezalate mais batam fort nde esalema batam fort o to monaki déjà na ba concert wana to monaki vient na biso quoi Dracoraman Kofiolo Midi Barbara Pravi et na ba invité to monaki mais oyo lo to zozela to yebi ke fera yo ke la ka ba gaulois ayo ke la ka ba gauloise ayo ke la ka ba gladiateur na ba batayo ya ya ya, ya fer rigole. Alors soki to moni pe to yo to zipe wera son de la forêt na katia you arena et ko sala biso ba melomane ba fan ya bonne musique kitoko makasi na yebi ke message wana soki e komeli vient na nga fer rigole. Soki oza na motema pena ya kufungwama acte ya munene oyo kufiolo enani vient na biso wera son ya sali na festigola atuka ko remercier ye ko loba kaka merci na likambo sali to ko linga pe to mona vient na biso wera son na nini na concert ya U Arena eko sala biso ba melomane bien makasi alors pona ko chiter boyebi ke makamu nangeza la kamila emila ite to keneke tena ba polemique ya pampamba ba musique ya faire gola eza nanu na ba plateforme ya téléchargement bino batu boko kende bokota na sale wana pona ko yemba pona ko yoka faire biso toza musika na ba Canada to kota kana na ba streaming bo sala mwa nyoso boy kende ko yoka banzembu bo préparer moi playlist oyo boko linga faire gola as ayemba bo tindele ba playlist bo yoka pe ba vita imana bo yoka ba qu'est-ce que j'avais dit album na quelque j'avais dit bo yoka banzembu ya faire azana ngo ebele depuis maison mère ti lelo azana banzembu ebele ko présenter na ba fan en tout cas wa ko se plan émission oyo la ninga ti na suka merci na bino tout ba sandi bekate ba madi wembo ba ane mbala ba Ariel Biatoari, Nande Konanga, Christelle M, na pesi bino ba mbote ibele, on se revoit à très bientôt na kati ya pièce nsusu. Namtu na bino toujours Gilmas.